Sala nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Oyebi kaka soki star monene akufi, bato ya ba internet, ba reseaux sociaux bakomosala ndenge na bango. Mais nga nayebi ke papa Kipemba ezalaki mokolo na ye. Donc makambo ya micro wana en tout cas biso toyebi yango te. Ba changeaki eloko te po le papa akweyaki na micro na maboko, nga nde nalongolaki micro. Tu vois? Et puis moto wana nde ayaki kolongola pied oyo bakangi ba photo wana donc bana Kin, bana Poto, bana Brazza, bana Luanda, bana partout. Donc ngai nde nazalaki na papa. Si papa okata motema nga na omona. Donc na demanti makambo wana bato baloba ya micro wana ezalaki jour ya papa. Papa avant accident esalema santé na ezali ndenge? Oui, bon azalaki bien, azalaki très bien, azalaki bien mais mwa malaise moko boye kaka moke mais azalaki très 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 bien. Azalaki bien mpe tozosola ne bien na vestiaire na ye, naye kokuta ye azomela cafe, basaleli ye cafe nazomela na ye, tosololi très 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 bien. Donc eyaka mabongisa Nzambe ndenge moko banda olobaka bakufa na podium Nzambe pe akokisi mokano yango donc. Sala nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro.